si pasi ndeko o aleli basi mingi ya mabala mibali bazali na Europe franchement na France na Belgique na Allemagne bali ko bengisa basi ndele Angola okomona mwasi abandi kote kisa mobala tindeli mbongo aya ko rejoindre ye na mikili ya poto kasi ye a préféré aya makolo abandi ko te kisa na lufu akoti Angola a te kisi akoti na Grèce a te kisi Turquie titanga zo komona na France Belgique na Espagne a commis déjà retraité na ndako libala et pe si pasi du mois si na yo au foutelier billet a elufu pona ko tangola abandi ba bêtises era bandi ba bêtises a ena nu tirki ba jeu na nu na ba papa ya ndaku a ena izmir ba jeu aux autres ndele mbongo azo kosa yo boye boye me a pesa yo komba mobali na ye o tsaka mbongo na komba mobali wala ba koma ko lia o mbongo me yo zo ye bate era na lobi bongo basi ebele basiliki me basa mbia malamu bazali ya mabende baze bele ba enzele ba ke soko tindi mwa sino nzela oyo e ba ke mwa sako a koma na maboko no ya kopola kaka pona ko lukanzele ya poto ndeko mwasi oyo akufi na Maroc akendaki Maroc ko lukanzele ya poto na cousine na ye cousine na koti kasi ye atikali akotaki libala kuna akufi ba ye koyeba te famille na ye ezali wapi ebembe na ye ezali na Maroc bazali ko luka sikoyo famille na ye mama na tindelo bafoto ya fi oyo aza mwana matari akendaka ko lukanzele ya poto na nzela Maroc yakokutana mobali moko mobali na bafani na epouse mi aboti mwana moko cousine mope ayaka aluka nzela poto na nzela Maroc nde bakomi kofana na cousine na ye wana me cousine na fana matadite sikoyo la fille akufi lelo batie na morgue sikoyo yango oncle na nga ta bafuye babiloko na epo batani baapartement bona oncle na ye ta bafuye bamonike afani na matadi na bakartier bisika afanda na kinkanda me baadresse nde ezalaki te kinkanda soyo nde sikoyo oncle ayebisinga bi ofi tozana bafoto oyo mekana kobalanse ye na baninga baza kuna ye misusu bato misusu bakoka ekonnaitre ye so bayebi famille na ye baanonse na famille na ye ke aza na morgue aza ya kokufa na Maroc pasi na motema tokende bongo na province ya Sankuru na territoire ya Kole epai wapi famille ezali kolia fufu na mai ya kokoti batia mungu a pasi ya kosakana te bandeko na Congo démocratique mama tali gauche atali droite aza na eloko te azwi kokoti oyo bozali komona apasoli yango kobo epanzani ebimisi mai nango atie na sani atie mungwa abalusi abalusi yango nde logo ya pepsup botala bino moko babeti prin bana bakomi kowelela fufu botala ndeti oyo wana azoyokango gu tala akati fufu atoti na kati ya mai ya kokoti wana kiu abeli general kanyama esprit de mort spéculation tosango etambolaki akufi na afrique du sud akufi na afrique du sud ute kasi azali bongo hospitalise u pari deja kutu ye azali convalescent epai ya mwana na ye me ilanda reportage oyo ya general kanyama esprit de mort ngai oyo naye investigation na hôpital Kruteski. Hôpital Kruteski eza na ville ya Cape Town. Nakanisi hôpital oyo balobaki ke général mon général Kanyama azali hospitalisé to esika ye akufi na hôpital ya akufi na Afrique du Sud nakanisi hôpital ango yango Kruteski. Na uti kuna na hôpital na sali wana général akufite général akufite azana koma kuna pe esika zali batu baza kokota te fils mukoko le gardien du temple partisan UDPS obisos to yebi aleli alobi UDPS ezali le seul parti au pouvoir oyo ba militant nango bali ko souffrir aloba ki boyoka ki était tala siko conséquence bolelate boza responsable toza pe responsable ya situation tozo vivre d'être commis au babengi les oubliés du pouvoir. Nous sommes responsables pour quoi? Jules Mounier est pas le magasin. Allez là, allez là. Le fils Mgolé a le bambou à Zala qui traite. Personne ne m'a cru l'air dans le sabbat qui est pouvoir. Ah, babe, I thought you've gone to work. Babe, it's just a photo shoot now. I don't understand. Yeah. Which guy to do this one? Person never even start work. Just stop person here. What is this now? I'm a professional photographer, so please don't touch my work. I'm not a professional. Yes, you are. You see, when I have to come to the studio, you say no. I want an indoor shoot.
You saw what they have caused me now. You are just embarrassing me here. For waiting now. In fact, come and suffer yourself. I'm done with all this shit. I have cash you. And your collective fiston. Tout s'abonner massivement. C'est validé. Mobali mbinga na mwinangolo aboya hydroquinone. Sokezo tambola ba chéri bazoko ya mayanga. Na retouvre douce tendance affection panayo. Na sale londi ni pondi make na kupenda kasana. Chita kwa chapelende wenjo. Pour la BMA des classes de vos enfants, pour l'élégance de vos enfants, désormais, visitez le magasin Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo, la BMA officielle de vos enfants. Ah ouais, pas Mama Charlotte. Moi, Namboka, bon monake, ba Namboka, congolaise, tala biloko yako sala, et pas papaya, a tel biso bilamba. Banda de 0 à 3 mois, yangoyo. Soto yawa de 6 à 9 mois. Toke wana de 9 à 12 ans. Tosa na nyoso. Bana mibali na bana basi. Soto yawa. Mumoni oya bana basi. Ndenge mwana zo putsana. Tosa lokola wato yene. 8 ans ki komata. Yango yawa. Koto yo ndi makambo makambo makambo. Mwana zo bimondire ministre. Ya batai nyoso yango. Ba Samuel, ba chuchu, yango yo. Afrika, la tsabana. Oyemi ne to mutaka. Elengi tala ba fest. Bana, mwana bimi na fest. Ba to ko mobanga. Soko lingo somba biloko yo. Omonike, o lingo sepelisa mwana na yo. Ko deplacer na yo te. O kotika na internet. O ko mon adresse na biso. Yango wana. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Adresse Edenville, Greenstone Shopping Center. Shop numéro L119. Téléphone 011-52-46-366. À Jamestown, nous sommes sur Meyer Street 183. Jamestown Town, Johannesburg, shop numéro 5. Téléphone 082 324 85 22. Donc, tu sais, la bino livraison à domicile. Little People Shop met à votre disposition l'achat en ligne. Allez sur Tekelote. Tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. Il vous sera délivré jusque chez vous à la maison. Mais aussi, allez sur Zando. Tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. On va vous le délivrer jusque chez vous à la maison. Visitez notre Facebook page, Little People Shop. Little People Shop, ya biso moko. Little People Shop, ya bana mboka. Bote la bino, bande kobalandi ya radio lokolo télévision, bisika nyos tubo zwami. Merci na confiance pe fidélité bo pe sakana programme oyo radio lokolo masolo. Et pa yowa pito kouta na kapo na kosolo la makamozele kole kabongo na communauté na biso africaine. En général, particulièrement ya biso batu ya mangala, makambo ezanga kate, soki to lali to lamuki, to moni video zali kotambo la. Et pa yowa pinde komo bay na Grèce. Azali kolela basi oyo bazali kobengisa bango na Europe basi bazali kosala kindumba
pona bako ma pa imbali bango zai kopesa pasi bandoko ebele bakangu na ya lufu akoma o kenzele ya lufu ateka ka lufu ateka ka na lufu azoko teka mobali atine li mbongo aya na poto a rejoindre ye na France na Belgique na Allemagne to na pays msusu ye mbongo batinde liye abandi kote ka na lufu wana aso ba marchandise alokuta me asalinde kote ka nzoto akoteka nzoto na lufu akoti Angola aye Grèce Turquie conso tanga soko mananda ko ya libala déjà retraité bokomi hein mais yamboto solo makambuona tika to développer na nouba titre auto jibongo na sommaire liboso ya kosola toko defu pa titre na sommaire tika bana pesa matondo pe longonia na Bovic Maswa le prince de Lausanne baby Bovic Maswa te grand frère propre ya Bob Maswa na Jules Maswa oyo ve beaucoup ayembaka Jules Maswa e binenge na zalaki tika na pesa chiko mbote pa ya grand frère Bovic Maswa leader le prince de Lausanne voilà na bosanité te yongandu depuis Mada City Wumela ngandu protection service. Fils Moukoko Aleli, IDPS est le seul parti au pouvoir dans le monde où il y a des partisans qui sont en Moussalate. Yé, Feu, Etienne, Tshisekedi, Fengs de l'Humété, Atia qui est gardien du temple. A Banda qui Koloba, avec a Kolemba Koloba, Tibo Koyoka, Tala Manda et Siliba qui était. Ba partir à IDPS, ba bandi kolé la. Mingi, ba bandi ko joindre Chiko na kolé l'ensemble. Qu'est-ce qui se passe, Fils Moukoko Alobi? Bolé laté, vous êtes responsable. Vous êtes responsable de la situation que vous vivez. De tout comme vous avez les oubliés du pouvoir. Vous êtes responsable pour quoi? Je suis Jules Mounier et pas le voyage. Allez là, allez là. Le fils de colère à l'Obama qui traite. Personne ne m'a pris l'air dans le sabbat qui voir que l'on établit sous tout ce fanatisme. Tous les responsables de l'unique parti au monde de pouvoir, dont ces militants, Bazaka a la même situation sociale, poussière, des Bazaka qui nous positionnent dans les le pouvoir. Bissou IDPS. Oubliez. Tous les responsables à cause du fanatisme. Je vais te la battre, ma boucle. A tabazouin tababa, comme si la secrétaire générale à IDPS, comme si on bengé, chef de M. Sege, chef de M. Sege. A tabazouin, moi, ma tchèque, secrétaire générale à IDPS, comme si on bengé, Milou. Donc, tous les responsables de la fanatisme en abisso, tous les responsables de la clientélisme en abisso, les deux pouvoirs et l'équipe sont tous serrés. Bon, les latins, vous êtes responsables. Vous êtes responsable de la situation que vous vivez. Na province ya Grand Kasai Mobimba to yebi yango ke nzala ezali ya kosaka na te kasi lokola bakati to juna province ya Sankuru to ke ibongo na territoire ya Kole et pesi pasi reportage oyo bande ko na bisu ya Kelbul Mag ta la famille oyo bazali kolia papa mama fufu na mai ya kokoti bata mungwa. Quelle difficulté, quelle souffrance est-ce que ministère ya genre et famille ya social wali kota na makambo te pesinga passe na motema image oyo vidéo Hollanda tozali na Sankuru précisément na territoire ya Kole botala na tongo famille oyo balamuki baye bazingami boy bavandi to bando konté bango 1 2 3 bazane fe mokoka bana ya mama moko mama na bango yeyo na tongo balamuki boye petit déjeuner na bango ezali fufu ya kakonto oyo bozali komona kati fufongo baoli mona nini boze la bomona démonstration mama tali gauche tali droite azana eloko te azwi kokoti oyo bozali komona apasoli yango kobo e pandane bimisima inango atye na sani atye mungwa abalusi abalusi ya wonde logo ya pepsi soup bota la bino moko ba beti pre ba na bakomi ko wele la fufu bota la ndeti owana azoyo kango gu tala akati fufu atoti na kati ya maya kokoti wana
Ameli, mususu wana pe, Q, oyo wana atali, yaya zo dumbelanga, abete mwa dejifle, yo yaya, yo yaya, o dumdat. Ba, continue kolia, kasi soki botali kulera fufango, diata bombi kutu, ekosa. Mama na mupanzi, azota la cheliboro na litama, ezo pese mawana pasi, kasi shweza te. Azo milo belangata mutema, oyo, so eza giba nanga baoli paba na mususu, model nengana pekisa bango, me, eza realite nazo vivwe, tika bali ya karabongo. Ma ya miso etondi mutema, yora communication. Papa na bango de pas que j'ai tenu le vende na Angola na solo la kana eta tinge la kana tu na tuti azo ni kabadi ba tra na hotel va peti na trois mille kasi lelo le kola mbule no ki mwaya angoli ana bana pe jenda kisi bango na numa kukola ba kukua na na mara mo babali ya. En tout cas, ma cambo komi ko salema na République démocratique du Congo, nzale mati niveau bozana idete. Oyo, e komi lokola histoire to yokaka na Bible, mama moko yena mwana na ye balambi lelo. E komi balia mwana muninga lobi, mama na komanga ndo nde situation tozali komona na province ya Sankuru. Mama oyo azana bana nef parmi bango moko wana aza e bon sono vedi mwela atambola kate kasi na pasi wana nyoso na mutema mama kasi pona ko vivre mama na mukaka na tongo akepa ya bandeko bocha tokela bino mai bo pesa nga mambungu soki ba kolinga ba tokisi e mai so ipe baboyi baboyi muko mutuzu na sokola bino ta bilamba kasi leyo ndenga balie mai ya kokoboye mama tamboli mboko mobimba muta sokola bilamba azate mutu pa tokisa mai azate nde balie kaka mai ya koko eh pasi eh kadi kibeni tala pinza baoli fufu na maya koko acha mungu ekei sangotambola ki na ba réseaux sociaux que esprit de mort colonel Kanyama tuyebi ke ye pena sala ki lutte contre le kuluna oyo alinga ki asanet ko sisa kuluna général Kanyama tanga matigrade ya asayi colonel à l'époque tanga matigrade ya général to moni okola ba changa ki service a du s'occuper plus de kuluna. Entre parenthèses, Azala qui maladie, Balobi, il est venu se faire soigner en Afrique du Sud, précisément à Cape Town, à Mada City. Alors, bota la reportage au Sango et Tambola qui partout que général Kanyama Koufi, général Kanyama n'est pas mort, il est bel et bien vivant. Bah, image, je me suis soutenu, habité dans Yabimisi, Yango, Oyo, il est en hôpital, en plein coma, on ne sait pas, photo, on ne peut pas diffuser parce que nous devons, des fois, qu'on garde dignité à Moutou, à sa cadre un beau canabiso, un dignitaire un beau canabiso, bah photo m'sto gobe m'sende mouante, général Kanyama est bel et bien vivant. Car cela n'a reporté explication en déco, Oyo, à sa l'éco expliquer comment est-ce que général Kanyama, pendant qu'il était encore en coma, bah kenda qui va côté l'hôpital, bah côté tout l'hôpital, était même famille moutane qu'on côté à te, bah la kidibanda mère, au moment où nous vous parlons, général Kanyama, il paraît déjà à ça à l'hôpital à ça pas moi en aïe mais suivez plutôt le reportage en déco Oyo Oya Sali sur général Kanyama. Bonjour les groupes Nakanisi bino baso boza malamu pe santé malamu Nakanisi ba sangwe tamboli par ci par là TV Eza Radio TV Eza Radio TV formation tozwa ki kati ya mon général Nabiso Kanyama vraiment isala ki pasi pe mawa ngai oyo naye investigation na hôpital Krutski eza na ville ya Cape Town na kanisi hôpital oyo balobaki ke général mon général Kanyama azali hospitalisé to esika ye akufi na hôpital ya akufi na Afrique du Sud na kanisi hôpital yango Krutski. Na uti kuna na hôpital na sali wana General akufite azana koma kuna pe esika zali batu baza kokota te tumuni namoni famille bazali banda wana madame soki ba docteur ba na pose loko nde basengi madame babimi basengi madame bapesi azongi kuna denki na biso moko tokendaki kuna tozwi ta ya kokota te hôpital yango Krutski na kanisi hôpital oyo eza hôpital ya munene en Afrique du Sud hôpital oyo eza hôpital oyo tomona batu baya an hôpital babika soko kufi nzambe kaka eza nzambe tomona batu mususu aya na poison awa à côté de l'hôpital. Le boko à gauche, il va se bimisa poison, le boko makila ya poison, le boko ya droite,
bazo bimisa bazo kotisa makila malamu na kanisi mingi bo mona na Kongo wana bazati lelo en vie pona hôpital oyo hôpital oyo soki ba poumo na yo to moteme beba awa bachaka artificiel soit ba poumo artificiel to motema ya artificiel oko vivre na yo bien mais oko vivre na ndenge oyo esengela no mutu normal a vivre te hôpital ango yango yo grotesque na kanisi bozu image ya hôpital oyo eza na Cape Town eza na ville ya Cape Town awa toza na kati ya province toza na province ya Cape Town na Afrique du Sud na kanisi bomoni hôpital ango nazaki na kati kuna moya kuta kozwa ba image za te mais boye bakaka ke général Kanyama aza en vie aza na kuma azolo batege na ebite na simananga soki makamu susu ekoi voilà information oyo to possible avec beaucoup de réserve faisant un reportage de quoi tinde biso oyo za na Cape Town na radio locale ta la situation général Kanyama yanga parce qu'on devait dire quelque chose et on to possible nous kaka ndeko comme susu to moni atende biso photo général Kanyama yeyo azali bongo et pa ya mwana na ye aza déjà bien portant convalescent bientôt il va rentrer dans la République démocratique du Congo to pesi information oyo avec beaucoup de réserves ce qui to jui ba précision et information juste ko zonga li susu pour la ko préciser mino mais on vous confirme que le général Kanyama esprit des morts il n'est pas mort il est bel et bien vivant ko lukanzele ya poto oyo ezo ko silisa batu ya ko sakana tete mona ki bongo na nzela ndele ba kufa na méditerranée batu ba kufa ka ndenge na ndenge ya ko sakana tete ka batende biso awa Bah, papa fiston talaka oyo to ena ngonde ko mwasi o bozali ko bona photo wana ye akufi ba pesi biso ko kombo na ye te ba pesi biso kaka photo na audio oyo ba binde ko mwasi oyo ba yaki na cousine na ye na Maroc ba li ko luka nzela ya poto ta ba komi na Maroc boyebi ba jeune fille surtout ba luka ka quand même Aza na mwa mutu oyo azo en charge parce que ba filming balinga ko se prendre en charge te na ebite ezala ka destin ya mutu mutu msusu ko mona zolo kwandela poto akomi quelque part akutana na mobali pe abali atikali wana kaya ndeko na biso oyo ba bi jeune fille oyo azali mwana ya matadi mwana ya makadi na ya matadi na kinkanda donc bandeko ya matadi bola na biso boza ebele na Paris na Belgique na Allemagne na Europe wana na Amerique bana ya matadi tala mpangi na beo Et par rapport à Nénin, il y a eu moi dans la Beno, il y a eu moi dans la Beno, à Koufi, na Maroc. Il y a eu Azale dans Maroc, Kuna, à Bandaye Kovanda, na Maroc, à Zulibala, na Ebite Soyi Kovibala, à Toi, à Ofana Mobali, mais à Koufi, Bate Bemelaye, na Morgue, bah, identité Batali, bah, Monique Azalaki, moi, na Matadi, mais je ne comprends pas pourquoi est-ce que ma Pessi Bisso combo na été, ma Tang combo na été, parce que la identité n'y a surtout, et ça la combo ya moto, comment est-ce que yé, identité na yé combo, ça t'es là, je n'ai pas compris, mouta Pessi message, oh, zolo, bah, na voice, Bokoyoka, wana, Bokoyoka na voice, à ton côté, la yo voice, Oyoka, Arbi, il paraît, na partenaire, on est au vent, c'est là qui, ma voisine, ton voisin, na oncle, na bango, tant que je suis là, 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 je suis wana je suis là, je suis là, je wana là, je suis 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 Qu'est-ce qui s'est passé? Tout le monde a dit, bon, partager l'émission, pour écouter la bande de Kosika Bazali, peut-être, bah, qu'on retrouve, mais c'est aussi comme on a eu un détail, tout le monde a dit, pour la conformer, mais pour le moment, bah, personne ne s'est comboté, et là, comme on a terminé, ça, c'est un liwa, et c'est un abisso, tout diffusé, quand même. Yoka, au lieu d'un déco. Maman, tu n'as pas de photo à fille, Oyo, à sa moine à ma taille. À qui n'a pas de photo, quand il a photo, il a un maroc, il a un mobile, moko. Obala na bafani na epuze mi aboti mwana moko kuzine mope ayaka luka nzela poto nzela Maroc nde bakomeka kufana na kuzine na ewana me kuzine na fana matadi te siko la fi akufi lelo batie na morgue siko yango onkle na ngata bafie babiloko ne po batani bapartema bona onkle na ye
naba fouye ba monike afanda matadi naba quartier biska afanda na kinkanda me ba adresse ndeza la kite kinkanda soyo nde suko oncle bisinga bi revet jona ba photo o mekana ko balancer na baninga bazokuna msu batu msu ba ko reconnaître yi so ba bi famille ne ba no na famille ne ke aza morgue aza ko kufa na Maroc. Voilà bande ko boyoki jeune fiona aza mona ya kinkanda na soyo na yebite ba na matadi buno boyebi adresse au papier, mais on a moins un moment absurde. Ceux qui abalaki, toi ceux qui mobile, aboti kout na moana moko, mais mobile wana azali wapi. Comment est-ce que va fouiller na bloko na ye, ba moni gaza moana kinkanda, na matadi me combo exacte, c'est un peu ambigu. Et cousine na ye wana, toki audio, cousine il paraît voyager peut-être, ceux qui pas voyager, ceux qui voyager te, mais pourquoi a on se dévoilé te? Baso au moins te point, ba pesa biso beaucoup plus de précision, mais bande ko ba yebi elongi wana. Babenga famille na matadi pour considérer que moi na bango akufi peut-être bayebi que yaya akenda ko lokotela ya poto yaya peut-être sana matadi azana na Maroc mais njoka ya déjà kufi information oyope to moni yango ma clarté mais to pesi yango avec beaucoup plus de réserve to juba précision to kozongela bino. Tika to sorashiko makambu ya nzela ya poto. Nzela ya poto o oh, sa fait couler beaucoup d'encre. Nzela ya poto e boma batu na Méditerranée. Nzela ya poto e boma batu na Turquie. Nzela ya poto e boma e boma e boma. Nzela ya poto e boma batu na na forêt nicaraguayenne. Mutuna mutala destin na ye. Batu nos tu ba koma na ba poto musu ba koma na États-Unis, musu ba koma na ba Europe, musu ba koma na Océanie, musu ba koma na Nouvelle-Zélande. Mutuna mutala ndenge na ye. Alors on peut pas juger. Ok, dans de là avion. Ok, dans de là y a makolo. Ok, dans de là n'engeni ni nyonso tout tout chemin mène à Rome. Kasi, et là quand il copie ça passe. Tokolo ben mingi basi ya mabala. Bah tu n'as extrait un interview de Komoko à cela qui na niveau ya Grèce. Ndekwana ali kolela. Alors bi yekutu akubala na yekutu. Alingra basi ba na Grèce. Te po basi mingi ba basi ya Grèce. Ba demi Dakar. Ake plus loin. Po na koloba basi oyo ba uta kangula. Basi ba congolaise. Ba uta kangola et sali ba africain mingi mais to kotale sa sete mingi pona biso ba congolais basi ya ba congolaise alobi okomona nde comme so sali na Europe n'importe quel pays Europe atika mwasi na Kinshasa abundi atindeli mwasi na ye mbongo pona a rejoindre ye boebi ba tunyos tu ba kenda kanzela ya makolo na mikili ya mpoto to na États-Unis ezaka kate ba na mbongo tete. Parce que fouiller bango na kati mosu akufaka okomona yena mbongo na poche mais promesse la ka visa okomona pa pesa o visa difficile alors pona ko perdre de temps te ba le ko faka a kenan te la ko kata katati a okoma na destination mi ba la ko msambongo a pesi mwasi na mbongo atindi mwasi $3,000 $4,000 $5,000 okomona mwasi a andi ko yebisa yeno ndenge sawa na okenendele ya lufu excusez-moi. Na wakinendelea ya lufu, na lufu na koti wa, na koti Angola, Angola na bundi, na saliba bilet, bilet c'est quoi? Na traité passeport, eh? Na traité document, konso, sokaji, mukande ya bangole, a parti wana facile, a koko zwa avion, ake Dubai, pardon, ake Turquie, a koti Grèce, ti a kwa kobima na Europe. Kasi, basi mingi, mi bali ba yeko tindu wango mbongo, oui, zana basi msusu, aso lukanzele ya poto, ye moko a bundi na lufu wana. Siko confusion ekoti, na basi oya mabala, mi bali ba yeko tindu wango mbongo, na basi oya baza, basi normal, baza femme libre. Okomona bandiki ndumba wana na lufu. Mwase li bala basi nele mbongo, ore ale, olie akota mamwa na lufu, akatisi akeko trete, passeport, na billet pour matate a préféré mbongo wana bombango mais ate kanzoto na yi okomona mwasi ya libala na lufu wana banda mobala tinda mbongo oh papa la saka na lufu difficulté pona kokota na kati angola ezo pesa biso difficulté njoka mwasi ya libala abandi ko bulusa abuli yo za wana ozo bula ozo na marchandise te mais ozo teka nini est-ce que okomi e pour papa ya poto ba siliki ya kosaka na te. Moi ça libala ko banda wana sakana ju akangi mbongo peut-être kopana ko kenda ba konja immigration wana akena bango tout ba koma wala semisa pe oyo kutu banda ya sali 2 mois 3 mois awa na lufu akangi simbongo ateki akoti angola or
mobale ya baeke na lufa ko lekaka seko leka ko pa leka akosala un to deux na lufu akoti ya Luanda ya kosala 2 mois 3 mois wana ateki akangisi mbongo plus mbongo o azala ki na ngwana tanga okota Luanda même chose akoti Luanda même chose abandi kosala mobulu mwasi ya libala okosala li mobulu ndenge nini parce que mobala tinda ki mbongo na yo mbongo na ye pardon pona o traiter passeport moya ko avisé ya te n'angola facilité pona o mata yo komi wala abandi ki ndumba et puis ki ndumba yango e ba osala bazo ko linga kaka ba papa o babala déjà mibali ya libala na yebite mbali ya libala pona ba gérer bango parce que mbali ya libala ezala ka difficile ala ya libanda ayebi ka sala mwasi na ye na bana na ye azoso donc il faut zonga mbangu tamukie na libanda po zonga na ndako bango ba préférer ndengo wana okomona teki ateki akangisi mbonga passeport et si ni wana teki ndumba a kozo avion a ke na Turquie. Turquie a bandi ko sala kindumba, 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 kindumba. A bosali ke mbongo omo bala tindi ya kie. E okomo atana kom na Turquie. Bande kout na Luanda. Meto si ka Turquie na Grèce. Ponde kwa yoko lopa. Kindumba na Grèce a sali, a sali, a sali. A mati pe dingi. A parta Turquie a sali kindumba. A mati dingi. Ale a koti Grèce. Na yavite bakota na Grèce a wana dingi. Par contre, dingi la Grèce ton la Turquie bino boyebne za la na ebita la précision tescale par contre dingi wan pour la côte sa Méditerranée. Et za la na Turquie hein. Oui, la Turquie ba batara dingi pour la côte Grèce za la kandingu wan. Yango zo mona ba dingi mbinge za ko toboka. Basi ya mabala basana ba malédiction na carte na bango. Comment mobala tinde li ombongo? Oui, ce qui possibilité ko za visa za la ki olinga ko za visa à partir Angola, olinga ko za visa à partir Kinshasa au mati avion au Yemba moko soit na Paris, soit na Bruxelles, soit na Luxembourg et sika mobala no azali. Mais puisque visa est difficile, bo solo li bo yoka na mbala na yo oyanzela ya ko kata kata. Mobala ya batu na mbongo ya pasi ya malili. Azo ko sala nyonso tu a otinde la yo mbongo. Yo préfère mbongo wala obomba o sala ki ndumba na Grèce na Turquie. Oza na Turquie na Turquie bandi ki ndumba yango peut-être batu musu bazo ko kufaka na masumu ya batu mususu. Boko mona ba dingi za ko toboka ezali ko kata na pona nini peut-être mutu boko basi ba bala musu ba liwana bazo ya la botutu na kat na bango. Oko mona pa sala mwana ki ndumba ko sala ngona mwana ezo pesa pasi. Nzambe pa ko sala grâce monsieur Basu grâce pour moi à Mati pe na dingi à participer ti à commune na Grèce. Na Grèce mobala ko yebake no moi c'est nga na Grèce à so ko tinda pe mbongo ko mona à koti kutu libala. Oko mona ba jeune garçon mususu à ya za aller na Grèce à joie moi flat moi appartement avant d'aka yemo ko to tape na chambre yo femme seule ou ye femme seule na nzela mais oza marié mobala ozela yo. Moi si ako préféré alinga mbali wa tata kolondaku pona afanda ka ofele alia ka ofele okomona kutu mobali na ye azala France ana Belgique na Allemagne sika sa zali kuna azo kotinda la mbongo po afuta ka ndaku aliaka asala tu po tinele monana opportunité monana po moi si akota France akota mbongo awa okomona moi sa kolobana ino nga sala mukanda te tinela nga mbongo na kombo ya papa Intel tinela nga mbongo na mbongo na kombo ya tata Lupango na biso njoka tata Lupango wande kope na ye bazo ko lia yo mbongo ya kosakana te bande ko baleli nde ko e leli si ya kosakata pa fisto na leli na sale mission wana basi ya Angola basilike lingai basi ya Turquie basilike lingai basi ya Grèce basilike lingai est ce que na kosi to akosi te tala makambo oyo bande ko bazo ko mona okomona pende kwa mondi ayoki pasi ndengo wana ayoki pasi ateli wa mbongo yo zali ko lia mbongo na mokina kope na yo okolo pelo omoko te misuku to komona koma wana azwi na zemi aboti na mwana epi mara me changer okoko ka misuku tu akena zemi pa mbali na ye kuna na France na Europe na Belgique ake ko kosa na mobali na njoka zemi wa zali atata lupango au ti kotika na Grèce tala makam oyo ba jeune fina so ba osala ezo pesa pasi monsieur Super Romona abimina tata kolo lupango abimina mbala mabala ndengo wana sakana sakani akomi na poto yango mobala ya mbiene ngo mobala koyeba te innocent tango zo komo na poto mwasa akomi deja ndenge Israel obaka mwasa yakomi retraité ndeko abandi ki ndumba na lufu
asali kindumba na lufu sisi lufu akoti na Angola na Luanda asali kindumba continue ngo siliwana akena ngo na Turki a continue kindumba na Turki akati sina ngo na Grèce na Grèce asili sikuna tanga okoma na na France na na Bruxelles na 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 na, na Luxembourg na Allemagne kuna kona retraite déjà mobala oso déjà eloko se c'est pour là déjà donc etikala déjà bambila ya bamba mkusu mobala batu innocent mobala pe ko supporter bilengo ate abandi ko komisa yo mutu po mobala balek na passeport nyo sotu metango ko mona clair okoyi mwasi ya poto ale obengali mbali na ndako tala makamleza la conséquence makam oyo bamban ba yo soufri mibali baleli et pesi passe ya ko sakana te landa na nonde koyo azo ko expliquer moi extrême ke tozuye monsieur bandeko oyo pona totali sa ndenge ndeko alobi vérité mibali ya poto bali kolela afundi basi o bazaka na Turquie afundi basi o bazaka na Grèce afundi basi ya lufu basi ya Angola to mona ngomba bété alobi kaka landa ndeko du mois si nayo o foutelier billet aye lufu pona ko tangola abandi ba bêtises era bandi ba bêtises aka ayena no tirki ba jena no na ba papa ya ndaku ayena izmir ba je ozoti ndele mbongo azo kosa yo boye boye me apesa yo komba mobali na ye otsaka mbongo na komba mobali wala ba koma kolia o mbongo me yo zo ye bate era na lobi bongo basi ebele basiliki me basa mbia malamu bazali ya mabende baze bele ba enzele ba ke soko tindi mwa sino nzela oyo e ba ke mwa sako akoma na maboko no ya kopola kwa basi ebele ba na mboka oyo na lobi vérité wana ba mchi ba komi ko latela ba masque neti ba ninja nzoka ne ba grand dumba nde ba ngwana o sale micho la ti masque wana yete siko se malembe toke malembe malembe na ibi ko zana kanda o se pelipete po ba fingi yo tro ezape na bato pe ba betri pe maboko ba komisio ba bike wi comportement wana o yo sololi eza ya solo d'accord toke non na malembe malembe yo ozaka na problème na basi ya Angola do batanti na biso oyo balongwa kini bakendaka Angola Angola après baye Grèce osaka na problème na bango te nazana problème ya batanti na Angola te bazaba ndeko na ba congolaise mais siko ebele misala bazo sala wa yango wana ebele awa tirki az lingi mobali aye izmir az mobali moi ça lingi perte te otindele mbongo boy pona futa katanda ku ya lingi ko futa ndako ta lingi ezala na poche na ye pona sala ka ba bêtise alinga papa ndako po ba bimara na ye po futa kanda ku te do basi ya so ko se ko benga ki moi si na yo aye nzelo ba ke moi si ona tsa ko milo ba paris azelo ba mbanda ta 10000 mbanda na nzela do waza deja ko pola o ka ke fufwe matela mpese. Donc pour faire matela PC, mutabi ke PC matela ki ngwa ko lia ngoti. Ngo moni ke nalaka na mwasi na mboko te. D'accord, to ko mape na place na loko o sakape na mwasi na mboko te. Est-ce que zo e ba ke bana basi bele na Grèce awa? Na mama kambo yo bimisi wana. Est-ce que to lo ba ke ba finyon so yo ba leka nzela ya Angola o bazaka na Grèce? Bazaka ba ndumba? La majorité mususu bazaya bien, ya mabende ba leke bele. Po na moni on action na banda ko na vanda na moni on otro. Ya mabe baze bele ya bien pe bazali. Eza mususu oti ndele mbongo na Western nyo. Ayabisa wuna laka na mukanda teme. Tindaka na mbongo ya Tonto Jacques. Tindaka na mbongo na kukomba Tonto Jacques. Nzoka ande Tonto Jacques. Tonto Jacques wanane mubali. Mubali na e bazo lia ola. Bazo lia ola. Wana ba olia muto ya Paris ya Belgique. Bazo lia muto ya Paris. Bazo lia muto ya Paris, Belgique, partout. Bazo lia bangola. Basi baza na mbongo yo. Ya malamu baza. Ya mabende baleke bele. D'accord. Tout mais qu'on va avancer moi mon kien à nous parce que au bête biso le solo que ben fille on a bandi kindumba na ba fille on a bandi kindumba na babé en onine frontière angola na kini on a babé en lufu ba bandi kindumba na lufu après na Luanda maman na kindumba le susu. Voilà, cette émission fait plaisir à Bovic Massoua, les grands frères propres de Bob Massoua et de Gilles Massoua depuis Lausanne mbote na yo kulutu. Voilà teoki makam oyo basi ya mabala bali ko sala totika ne monsieur ona barato ya ko penier to ya ka ko bungisa to beta ka masolo pona ko nuirte to zaku na kombe ya basi ya mabala o babanda ki ndumba na lufu ba ko tango Luanda ba ke nango Turquie Grèce ti ba ko tango na ba Paris ba Bruxelles ba Luxembourg et conso wala meto ko tanga yango te passe na pa importance to penier ka to bendika ka matoyi o ba sala yebela kaka o pasa na lufu bakani sasa ndengo wana tika ata zo mwasa libala te wana besoin ya kuya poto ko kene poto na dela mususu luka moyer kimia pokomba esaka na dela lufute même na Afrique du Sud bande ko bele ba ya Afrique du Sud basi ya mabala bakoma libala kotoyo na bazemi
mususu obona atindi mbongo pa gangi azoli mwana na Lubumbashi mwana ya mwasi bazoko ya malembe malembe tiba koma kakotoyo mwana komi na zemi zemi ya nani ya gangi bazoko ya awa na Afrique du Sud bala deja na bazemi basi ya mabala azala azoya na bana na emi bale me akomi awa na zemi mususu mabale zokufa pona nini. Est-ce que les gangi to zali basi? Les ali faiblesse? Baba ngaka nini? Est-ce yo mbala pe simbongo na ye? Pas de gangi, ame mayo na Afrique du Sud par exemple. Mais comment est-ce que yo mwasi ali bala o ko cede o la rana gangi to na mbala mo quelconque? O komona basi ya ndengo wana mbongo mbala tine ki argent de poche ba 1000 dollars ba 2000 dollars a bombi yango lo koso alinga bale sakai na nzela. Ma foutu la kaye hôtel Nanzela, nous sommes tous ensemble, qui sont comme la tindikère, gangi, à banico profiter, banico la la la, sont pas tindikère, te gangi, te comme la groupe, baya kawana, de comme la banico soit, tout mon est un belé. Mi balé belé, ma pesa mbongo, basse mongo, baya Afrique du Sud, awa, ou m'a tant moi, ça commis awa, a commis la zemi, balé koufi. Mais si tu peux pas commenter, et si tu vas célibataire, ba lingala ka ou la tikiye, na zemi teka ndengo mbala komi na fesi la bundi ya atini mbongo. Kaka na nzela wano komona, azumi mbali msusu, achanye destination. Mbala sana Johannesburg, omona yeba lekisye Cape Town. Tomona wakamwane bele. Tomona ya ngwepe bele. Mbala atine liyo mbongo, okoti ndela ya lufu. Lufu oke, okay. Luanda, Luanda, Turki, Turki, okoti Grèce, okomi mbala sana Paris, yeba lekisye ndela oke okay, na Allemagne. Oki mbali, mbongo ya pasi mbala bimisi. Ola bengi satani de kona yeta bengi siyo. Oso sola, pour que ça passe. Merci na confiance pour fidélité au peuple sa radio locale télévision et ça ramène chaque fois à ou à la radio locale télévision. Soit qui te badi ma solo et ça la rana souka li solo yo il faut simba quelque chose. Ma solo to betaka à ou bandeko et ça rapona ko nuire te mais pona ko sungaka yo et si kande kwa koi yo okoya te ngona pona ko évangéliser yo partager ka bandeko. Peut-être intéressé ou te mais ko intéressé de komoko songolo et si kamoko pakala. To partager bandeko to partager bandeko belé bali kota la mais pour qu'on s'abonne ba s'abonner te to s'abonner massivement na radio le collé télévision papa tala mama tuna mama s'abonner déjà pas papa fisto tuna bana bo s'abonner déjà tuna baninga partout to s'abonner. Merci na mama Charlotte Kaputu la dame de fer sponsor officiel la chaîne Oyo radio le collé télévision la bière officielle de vos enfants. Merci na mama Rina Wumbi coordinatrice la chaîne Oyo Radio Le Collet 1, na Radio Le Collet 2. Tous abonnés, puis la deuxième chaîne sur Radio Le Collet 2. Tokutani, prochainement, na numéro sur Radio Le Collet, Masolo. D'ici là, portez-vous bien. Santé de fer à tous. Chap, chap! Et tchara! Dans le cadre de soutenir la vision des chefs de l'État dans les domaines de l'éducation, Mama Charlotte Kaputu, la femme de fer, facilite à vos enfants devenir étudiants en Afrique du Sud. Dans l'école de l'aviation, apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire, apprendre à piloter l'avion de chasse, apprendre à piloter l'hélicoptère commercial ou de chasse, mais aussi apprendre à réparer les avions commerciaux ou militaires, des hélicoptères militaires ou de chasse en Afrique du Sud. Bandeko, yo mutolingi, moi non akoma, pilote commercial ou militaire. Avantage yango yo obengi na numéro oyo ya mama Charlotte ako guide bino ndenge nini mwana na yo ako sa la classe ya pilotage. Alors avantage nyonso hébergement Minerval olingi mwana na yo ayeba ko bongisa ba moteur ba avion benga mama Charlotte na Afrique du Sud. Madame Charlotte Kaputu et ses collaborateurs mettent un hangar plein d'avions à la disposition de vos enfants qui viendront apprendre ici en Afrique du Sud. Voler à l'espace sud-africain, devenir un grand pilote commercial ou militaire. Contactez Madame Charlotte Kaputu. Devenir pilote d'un avion commercial ou de chasse n'exige pas un diplôme d'État. Un certificat d'études primaires suffit pour apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire. Les appartements confort pour accueillir vos enfants lors de leur séjour ici en Afrique du Sud. Piscine, salle de bain, salle à manger, cuisine, lavabo, tout pour accueillir vos enfants. I stay here from 1 year ago. Oh, people coming from Congo, you're very welcome to come here in South Africa. It's a Mama Shalom space, very beautiful accommodation.
They take very good care of us. Bino batu boyebi anglais te alobi boye. Grâce à maman Charlotte, les loyaux, les Tanzaniens, les Yekola, avion, les amis balé, moi si, na mon bali. Et bon, on na Congo. Bozo zelanini. Pour tout contact, appelez-nous au plus 27 82 32 45 522 ou encore contactez Radio Locale Télévision au plus 27 61 88 58 455. Papa, maman, moi, je suis venu à la coupe avion militaire et commercial, hélicoptère militaire et commercial, kakana certificat d'études primaires. Et bon, yo zanga, hâtez-vous, car les places sont limitées. Maman Charlotte Kapoutou, la femme de fer, Tokoumisa yo ndenge nini. Merci pour l'opportunité, maman.